Papa, commissaire des zones qui chasse na lemba. Tatana Zaza, commissaire des zones à Nini Wala. Et puis en 86. 86, Wana Bataga Luna Blue Premier Ministre. Sembéry Kunzu, Bonana Congo, Sembéry Kunzu, Bonana Congo, et Bota Bota, Bota Nyama. Sembéry Kunzu, Bonana Congo, et Bota Bota, Bota Nyama. Sembéry Kunzu, Bonana Congo. Il y a un peu de pénia, comme ça, ça a mis ça tout. Bon, madame. Dengue, il y a un peu de
na ninga kine biso sikoyo pako anandenga aboye na ba melangwa ne boye yo mekana atako zonge pa vino te epese na jonga po anini kalo ngana longona sa kota libala ngana longwa libala na jonga po anini po yo lobina jonga yo ne ngo fande pa bino fande pa bino te ma na ko pese ne ni po mo bala akabo mo ko mo ne ngatambo akaya ka ne bino na ko so ana yo mo so ro jani Oui, entrez. Oh, papa Doudou. Bonne papa. Ah, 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 ah
la vie t'a profité, on a pris ce peu beauté. On va aller, on va aller. On peut se beauté, on compte, on va aller. Et Zaline. En tout cas, bonne. Donc nous, qui t'a quoi? Je me souviens de l'écart, on a la guité, la monie, et la madame. Non, moi, non, mais. Tu m'as vu, ma mère a couffé. Alors tant on a nazi mission voyamba na ka onena no puis pas venir sur na na mwana ngai je l'encadre et na moment opportun mais na mon na ibu ndire madame na yo yo ibika kabino mona na kin zije kasi bango bon balandi corpulence sa papa te OK papa forme no mwana mona bana basi ay forme pe félicitations hein ko lisi mona je fais ça nini na sala ka tout à respecter papa nyon son mon papa à respecter maman tout donc avant on a la discipline na au tout na ngou na to ya na ngou o ya ko sala ko sa za ko nambanda ka zo sala ni mais nambanda ka ne to ya ki awa a zo sala bakour okay. A bakour anglais a zo sala aussi même ya ba chinois aussi comme pe hein awa pour de là awa nambanda ke sala na ki sa sa na sala awa na sala anglais kaka ko na ba chinois yo ki na mo posa ni non mais parce que to za na to ta la internet te internet ngezo funga ma il faut ko ye ko chéri elle est là ah elle est là azo là viens non. Mais ça va. Ah hein? Oui, ce que vous avez dit, c'est Fort Landelaye. C'est papa Doudou. Ah, il y a des colos, terrasse, tant que je suis en train de me faire. Donc, nous avons quatre camions qui sont en train de me faire. Donc, nous avons un roi de Manda. Ateka. Teka. Donc, boss, il y a un Manda Kanga. Alors, comment est-ce que au sali bolamu bolamu e boti bolamu soki toke parfois toza na moke o mona ya baksi de biso mais lokola le ko pesa ka bonjour tala si ya l'argent là bas au somme aux le sota de bière mon to fond là non na zona ka de passage na ika pour le te na lobi de kaka ah non so yo insister na romela nga pour moi na insister na mela kaka donc nege na nga ki na toi benginga oyo vraiment na vite appel oyo ezam appel en bongo mais est-ce que na ko na pe misu misu ezo mon bien te ah le même problème misu ah bon ki mokolo hein papa ça va comme des bières ezo a deux bières juste deux bières kaka voilà là je vais faire mi bané deux bières ah doit deux non rappelez moi oh tout somme là ah lisse kaka ouais somme là yo mais alors écran est bien oh ça chaîne nino oh Ushuaïa Ushuaïa banyama kaka ok banyama oui banyama pena là ça va l'encoi tu prends l'encoi kaka ok bon voilà mon vieux en tout cas n'enga qui n'engue osa awa n'enga naza né ici grandi ici na tangi mon muki na Kinshasa. Mais là, ça a besoin de temps à autre les caranaptes. Attends la zate. Commandez bien le bas, boucha na conti ya patron la bino. Moi-même, la rotique consigne wana yo. Tu viens quand tu veux. Merci. Et puis n'importe quelle heure. Là, ça en aura 24 heures, Moko. 24 heures sur 24. Heures, Moko. Et surtout ce badé, ils appellent many fêtes. Donc, na sala ranga. Ah non, vous avez un avantage. Parce que Mikolo, yo, après, oh, ma tanga, tout le monde. Oh. Et pas dans la donc on a retrouvaille même correzaté bango tsara bouté dodo téna mon oui viens na sawa ah ozana kati ozana kati apa na hay kota no kota ko baba kota kota na yo ah bien mais il a tellement yo la ba bien des personnes ah téna ça ko bisi bato ya nani ba iko tika bisi oko zo bisi té oya mai eh ngane yena za mubaya uno suya kumeka o ba kwazo ndiba kufi nazo ya yope ngana bu eh ya kombie uzo ta 50,000 50,000 oui 50,000 ngo poko ya mbisi yo mwele o eza ka ifa na mwele na kwa bomba ifa na ngala ko zo ta ndambu to kabula nai mama wa ne foko ka kola ye ako ye sibulo 20 yo so ko moni ye 3,000 ok 3,000 Rama dangate. Boka mbisi te. Boka mbisi. Oyo kusomba mbisi 50,000. Oliko boko la mbisi. Ah bon? Do to vani dia. Ata ya 10,000. Abimisi munganja, abimisi maramba, abimisi mpoka. Mimi zali mpongo.
Pe alobi yona bongosi na lingi libalo wana te na ko bi senjambe pardon soki penya na neke na ekela muno tikanga na mobali o to vanda ana place te siko bande kuno papa yo bande kuna nga tubae bio ata mama biso lobaka ba cousin nga bato tubae bio na ya na nga na kisasa e bio ke na kala mobali moko alide Bongo bandeko no papa. Ngana bango moi. Moi kofili kofili moko na bité yonde moté fou koti sakanga na na mesa na kala bandeko no osala kangote. Ngana na ba fami me bali ya ke ba bioté et puis lokora ma mama kufa papa kufa bandeko mama mosusu lokwa joli muteba azana na mpoto na Belgique bamona ba Jenny Muteba na ba Sandra Muteba bangonyo sotu ba ikuna mweto bae bao ezate bon poke na ebisonde ko mususu momo enana na kula kisoyi oko nga noto umeni marishara mo na mabobi na kula kisope bango Olonga ngobela banzembo ko bimisira nga nzembo ko yembela ngo ko yembela nga na ba conseil nga kutu soko mwani bana wana kisasa ba oyemba ka banzembo nanga ta moko te ata moko yemba ka te banzembo yembela nzembo na ko yemba Caroline oyanzembo sika bongo so yembela ka nga yona oyemba ka mata te oyemba na mona ba dieze te omoni oyo pe ko lukira ngo rezo ka kala ba Caroline Motema ya bongosi o ende karo bongosi tikana na makamba lero penja tikana na abumono pardon tikana na makamba kuemba tikana nu ne hako sabu na sema na lingi o embela nga bwe nakata nda kwa biso alibala biso na yo kuemba bwe nga na ko bongo ko yande na lingi koma yanga mena yakati bato tu basisinga la ko finga la ko tonga la mboko Nale kabwe mobala kuna ko tulise mobala ko tulise bato basisinga nde po lo poso penya po basisinga tande mizisa ko tunga ko tulise tande batonga kanga mikolo batanga kanini bako tonga nga bako sisanga lo poso mikolo balo baka mobalo wana bovani ne bo umeli akubalo mukolo nini merci wana ndenge batoyo bakoluba nako na bat ndenge bato wana bakoluba bato wana bakoluba po baebi na musicien po baebi ko ifoku na mulanga ancien boga o remplaçant mabelelis oki
Donc, ce qu'on y est le côté, le monde à Satan, il y a un côté. Il y a un évangile. Ce qui est monté, c'est un côté. Il y a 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 Il faut que. Yepe, avant de singer, nenga mabete na nenga ke moninga e, yo fongola na lomiso na likambo po mobali no, ako jangelo kote, mbongo mbonga joaka. Fongola na lomiso ako lekiso. Akuta kaya olali abandi kola miso abi fongola miso. Tena tuni kesho. Yendi foku mutarobi makambo. Bongo siko elinge ondo lobani. Merci. Merci. Siko okay. Tena lobi kaka ifoku. Merci pone ifoku. Bando banda ki omena masango tisikulu. Bongo to siso sola to komo tele mabuiboni. Zeyana, pardon. Yaka to sisi moko samba kamo na biso. Eh? Bose o, masia na robon. Bose? Bose? Hmm? Bose? Nga pena moto te. Bosse. Bosse. Yo moto apongi e. Bosse, la mouka canada côté, la mouka nan. Bon, il y a comme il a ma belle boue bonio, hein? Bosse, ma si ma rete kilo, quoi, libende? Boya, qui sont sur ton melaki, la mouka nan, la mouka. Bosse, massa, y'a. Masangi oso sopi ta ningo sopi petrol. Masangi oso bani. O meli osi site. Ngai. La muka te bosse. Ile mungu papa. Ini ango na salini. Mboku la kai. Toke yoke na nandako. Oke na nandako. Telema. Jirana. O na jirani ni telema toni. Oke na nandako na ote. Jamasa na te. Jamasa. Na koti ate. La côté à terre. Bosse. La mouka n'a noté. La mouka canandaku. Canandaku. Naïe, peine, yokasika, benakanandaku. Bosse, yokananan. Sika, on a comme benganak, et aussi benganak. Sinon, à quoi couton. Bosse, à mon abaye, n'aille total en pète. Bicamoni. Ma chienne a robon. La bandine à nos coubans, la commune à notre temps à 10h et toujours 80%. Et si pour yon Meli, on Meli Pébili. Yon moto sac est pas excellent, c'est Guy Luando. Au Kozakarba, quitte Boyata yon mok. Yé moko Guy Luando, Mboya, yé bingay. Eh bien, Boyete, les grabaye, Kendana, moi si n'a zolu, Kalotelema, Boni Boul. Pas que là, il a un bon à ma belle. Bosse, il y a un peu de temps, papa. Il y a un peu de temps.
Benga ninga ile no? Te. Na lobi kena ko lala. Opemisa nanu moto. On mérite. Oh, bossé. Bozo moya makamozo sala. Oh, tele kendeli njampe wako koma. Ah, bon. Bon. Kena kasite. Ni na sali yoni. Kena. Nari yombongo. Te. Na ibi yo. Te. On mérite. Oh, langbe. Yo saka na lotoko. Mbongo na ngai moko moto na milambeli. Eh bembe mama na yo zara kate. Ni zara. Yo kufela mama. Na anje na yo yo kufela mama. Bonjour. Bonjour. Ça va? Oui, ça va. Excusez hein. Moi li solo muke. Comment le yaka nani? Dinana. Dinana. Oui. Na lobi hein. Est-ce que ba koza kitoko? Basi ba yebisa yo to mama o abota yebisa ko za kitoko. A yebisa yo hein, parce qu'on a deuxième personne a yebisa ko za kitoko. Merci. OK na sepela no. Baro yanga, baro. Parce que tozo masango. O pesi mbongo pa nani. Et pas fimo atenda za. Soko to sisi ko solo zongi o zimbongo wana sombi masanga. A peso ngo fois 3. Lo ba patron, doudou soupou. Bar de vente, le bas yem ta singi. Donga babé nga roi de Mbandaka. Ta la barre ouzo sa la succès anga. Hein? Na sepeli na yu. Oubi ko sepeli ango. Non seulement ça qui toko mena lingi yo. Na za na moisite, na botate, na bala pete. Na za bezo na bala yo. Awa na Mbandaka, premier mariage ko sa la ma du siècle zanga. Na ko bala yo. Di nana, je t'aime. Na singeli na yo. Hey mama. Olobi nini? Osisi. Obi? Osilisi. So bi na continue na continue. Ngana lo baka nanga eh? Te continue na si sa na so vide ton. Na si sa. Na lingi yo. Si. Si li wana. Okay. Papa Dudu. Oui. La côte na kati la moni ba fie belé ya kitoko. La moni deux filles na wana ba te ka pe baza Patricia na sa. Charmante. Ah, nesi na bangoni so wana le na moni, opo na ngosa malamu wana. Ti. Wo bini, so ki pona bango mena sina linga. Mena moni na bango. O yo za bango baza ngodi. Nga la zota la kati na yo na ota la. Yo te mena ota la kati na yo, motema na yo, beauté na yo, ezaleli na yo. Et c'est pelisinga na koloba no makamboyo ngala ko linga mosa barte na ni mosa azali banda na za na besoin na yo tala umoni ko linga no ngala to linga na yo nanu mutalinga bongote na vie uzolanda na za na mbandaka na umeli awa na muna basi ya mbandaka ya lulenge na lulenge o yo lobi wana ba wana mai bangote ngala se pe na yo. So mwana olo baboyi tamse za nzambe mutatindinga na lubana yo nzambe mutatindinga malobona na lubangote linganga. Papa Dudu merci hein pour notre misanga mais naza okipe natika mobile na kishasa na kinchasa naza mariete mais naza na mobile na lobi mané déjà avant naza donc ko linga mobile na banda ka te po na imbanda ka. Bolingwe bongaka muto aza pembeni ya musika te ni bala Kinshasa ni tupasi mais yo kana bisa yo umoni sozo cha motema na muto aza musika tika sipena na muto zomona ngana moni yo na lingi yo tika babiloko wana e bongaka muto aza pembeni na yo ozonga kuno kutsa sabala asabota e osama la mute na okuta na musika ngala sepeli na yo dinana na sepeli na yo na ganga po bato bandima. Tonton, pardon s'il te plaît. S'il te plaît. Aux armes salos au sala, aux armes à barna, yo, bat bao géré, mais nga pena na bolingonanga, quelque part, on a la gérapapé. Mais n'a pas lingoté. Robin Rosé Angelo Komoko, n'a qu'en de Kinshasa, moni, l'umumbanda chaboui, n'a changé qu'à l'obo, n'a pas salango, on a yo. N'a changé l'umumba l'oboko. Bon, à comprendre, peut-être, tant que vous avez humoriste, tant que vous avez la. Bato ba ni maka peto de tam susu mais bon limbi sanga na choqué yo ba wagu na ngate oui wagu na ngate et pas trois bar té o ko sa pa et dina na talanga bien té oui na mouni dou soupou ouais et le roi de Mbandaka o mo bel kitoko na boité mais oza mo yebi ke na kitoko
Oye bien mobe. Oui, là. Là il est beau. Et là on a sépé kitoko. Et là on sépé le singa. Merci. Mais on l'embote. On l'embaute. Dinana. Dinana. Yo. Yo. Pona yo. Pona yo. Na olongwa munga la pena na longwe mongo. Na ko mu Congo. Il faut que Oye ba kofinga kayo mbandaka de mbandaka 3 makamuna bine eba na tina ikongwasa Oye ko lo twaka makamuna na karo Olo ba makamuna na etali yo mutoko pesa mundo sutang na ngako ba ko kite fula la pole la pole Sa sa yo sa ko gombera na fingi yote eh na fingi yote ngai na ndulise Ese mobile no ala ni ani da ni da pite ye ye pako ani pako te moninga la botamo la kane butuma tu ma identite na te soki yo manke ka poisse pako le ba ko bilo balo ba ye pako pardon pardon ko ma kanga ite na la moninga la te pardon bungi benga ite pardon alors ko tira mo sabiti ko ko tsena basse ba ko tsena mo sabite hein keba il faut ku keba na yo il faut ku no ani boni il faut ku ni il faut ku re mo asiki ta ye ibundu nyaka ibundu yo ndi bundu ko ba to le ki ibundu Yo bongo si yo. Na pandero nan. Ta jobo ba mama la bango kuve tiki ma puta pe ta mwana mwasa ya ita tika to kopota ta mwana tula mobalo joba. Ta ma net lo kwa mbisi na kata mai. O mwana nga bola mo kwa kala mo takana ko linga yo. Bo ne kalot. Ai o la ngo yo mbwele mo mbwele nko mo ngo mbwele mi. Bo lwe bona. Merci. Ai didi bi mo. Ka ma mo ba resulta ngo ba ko balo tete. Ka boti. Yo bongos, yo bingi pour la lesipet, yo bongos. Yo ne koukou.
Mais Paco, na lobi na oboyi. To tangi no classe moko awa na mbandaka. To tangi no li sala to kufa na mbandaka. Bongosi na yo toza baninga. Mais soki na wuti kisasa na ye na vandaka pa bongosi. Mabeza wapi? Mabe ezali parce que okomi okabola ya okabola moninga na ngai. Donc soki to ye na yo defo kasa ke na spona sengo mbati to chemise bwenga na komi charge na yo na komi charge pona yo na tena yo ndi angwana. Elle a un olinga tena onde ya mwana pako. Ko banda lelo yo kanga bien. Ko banda lelo. Na ko vana ni e pa ina yo, ni e pa bongosi. Na po fena pa na hotel. Na moto kuke pa be. Parce que ngana zali responsable. Nga mwe fama na ndako. Bongosi na chemo na ndako te. Banda bazali na karo ye garo na lycée, ye kuna na collège ti lelo. Na babala na te. Mais ngana tia il faut kuna ndako. Non, non, moi c'est Nangaï. Y'a que pas responsable, au vendi, maman, quoi là, mais là, y'a le rôle de Gagami, bah ça, on a même sous-boyo. A vous, c'est là, n'a pas été pour le boy, à l'année qu'on a eu. Mais, quoi, et qu'à la bistoté. Donc, mon moni, au canisme, ma camboua bien, n'a rien de vous à la tour, ma camoua justice. Mon cher, Mbanda qui change. Mon moni, au dos, au fond, des panes, n'a été pas bon, c'était aux à la net, il dépeint madame. Mais, la coupe, ça, petit mot, quoi, ma tête. La manda ka benga ba ba kwiki. Kwiki. Eh, peut-être ba compagnie la bato. Peut-être peut-être. Eh, ba ba compagnie la bato. Donc ba kwiki tokia lo tuela. Donc ba ba belo ka rapide. Eh, ko le rapide. Donc o ya vandio. Eh, ndo ko lande bona bo ete pona nenga bo ete za mona banda ka. Comment nena? Beki. Eh, te ko benga te, moni za bungana mine na ko sala. Na be pana ya vanda ka, eh? Mais ke ba tipe na li boxer. Ambo, tipe na li boxer. Pepe là. Eh, papa. Ma sangango. Y a les loges à siki, hein. Mais non. Maman, pepe la moni. Moni. Moi bien, papa. Nicolas Bélé. Eh, papa. Nicolas Bélé, y a un mot d'ozo qui m'a gagné. Maman, pepe là. Tu sais ma qui l'obine à poco. Eh, bon, avec mon conini. Moukoula misak. Eh. Tu sais ma qui bonbon, nous m'a goûté, pepe. Paco, te. Y a un faux moto. Oui, vous avez fait petit. Pas que vous avez fait un peu de massage, mais vous avez fait un peu de massage, vous avez fait un peu de massage. Eh, mais là, vous avez calculé. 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 Vous avez la canne, c'est 3000 ou 4000 francs. Kangada talelo, n'a kangada talelo, m'a pas coquille. N'a kanyango, y'a pas kangada talelo, n'a pas de sacate. Ce qui m'a collé, on a un client en gamme. Mbango liboso, maman, mbango liboso, ma sanganesse. Fesseli, eh. Batakisa sabaka, mbango, eh. Oh, mon ingan en galava, leader. Y'a la kishasa, ma cotica, y'a 1000 francs. N'a pas son 1000 francs de pile. N'a qu'il y a 1000 francs, non? Père, on va s'y casser au milan. Maman, ma sangue a passé au lit que dollars et paie ma tibiso par ma sangue. Maman, dans ma tanga mon obacillon. Nazo boyanou. Gazabanou. Yo canakayanou. Yo. Eh. Yo canakayanou. Abou mène la peso yanou. Ma. Joana canako bakisa mousou, eh. Joana noué. Mais à demi. Bon, y'a comme elle a fait. Il y a un peu de temps. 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 Il y a un peu de temps.
Omoni masanga na azana posa ya 2 jours yona ya 500 chiko na ipsa keke na 2 jours wana pesa a place 500 francs pour moi aussi omoni pour 15 dis tiki ranga omoni père na bango ali concert des zones de chassa ibongo vie dis ebele bongo yo sani ne vie yo sani ta la commune ça dessous depuis ta chambre na kate omoni so la moni ki mba mo bandi vie kwa ki akomona na be pesa inda lelo no so ka ni yo simbie bouyi wala yo bi dis donc yé ko bi sa témoni sur na pêche loko na pêche bo na mabete moni asa di mona ya commissaire des zones moni ya ko tinda biso be mbongo bi tikenga no be mbanda ka bune na kisha sa be pas ki ti bo vani ngana men yo soke yo bonga ma bonga saka bi loko na bi hein tu ko le bijou te ya jo ya ko na ko na yo tike pana mais vie 10000 ans no singa ngize bele je na ke na ko fera yo non pêche 5 10 ans de bele ni balé vite tango fois 2 Bien, on paie ça 5. Fois 2. Fois 2. Mais un petit moment. Fais-y, ballon là. Hein? Ballon là, paie ça un petit nom. Est-ce que quelqu'un me dit? Ah, paie ça. T'es un chimon. Eh, que de haut, ça l'a dérangé, ma boîte. Paie ça bon. C'est là, il y a un autre. C'est là. Mais un paie ça, me dit, c'est moi, la boîte. Mais Roger, moi. Roger, non, pas. Ton bang a été. Bima, bima. Bima. On va dire quoi, Aza. Yes, c'est un gana boy. Bima kuna kwa yako kwa maria ndeke pire sika kwa yuko na nini. Bato kisa kwa yako melate yuka katepo na nini. Ekoti, ekoti. Zongsa nano nina, zongsa nongi. Jojo. Zongsa yungu na omelate zongsa. Ma o, o, isa robo ha. Jojo, bi genga la kana yo. Yobi de yako melate. Gana kana. Ah, robo, ekoti. Yama kasi. Le no. Ne ma sanga nge zama. Le ne zama ina. Le ne. Jojo, bi genga la kana yo. Yani. Yo okenda obetela ba camarade na oli solo kenga na jo momina akosimo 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 esenga la wiko zambanda nao moyi moyi yo mona ifokute ifauna eno a bo yebena yebisi yebaba ndale longa la kanao ngako tenga na komona yo se prepara ka ko tika ko lwa bituma ai pana ngate ai zaiske na teka kama sanga ko yako boma nao ate na ko beta ye na sina la ke ko sa no presente jenasi on Mais qui est